Yahweh bana balingi koyoka mongongo na yo. Merci, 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 et surtout, bah continue à tout ça. Il y a l'État, il y a le Babanganzambe, bah Kumu, bah Sangani à tout ça, tout ça, bel et ensemble, et c'est le bien, c'est le père. Boye et malin. Bisous, tout le bas qui boye. Bientôt le baratin, on y est. Oh, Baba Nokoya, les Baba Nokopesa, nous sommes en camp. Oh, le Toyoki, vous êtes les vieux, vous êtes les Angleterre. Bah, mes bénis, nous sommes en bas, Kitokoya et Isengo. Là, dans le barin, mon cœur, votre presse, dans mon père, Bakel. Toyokani? Et Zaliboye. Tout le temps qui Bible, matin, la dessous de Yorak de l'Andak, dégagé dans l'obé. Bissot, tout le temps, ma caboya pour le bâti, baron de la pêche, bissot, ma caboya pour le top. Oui, j'ai dit que ton moni, oyo, et Jacoya, les bonsoirs, aux abats, bon, c'est la bissot, bon, Yorak, les souris, les amis. Qui vient sauver les alliés, où en passe, et vous allez le soutenir. Gaïe n'a pas la 9 ans, la 60. Président Kassavougou, Bamilene, Bassalaka, Serke, Mibale, Bakes, Mibale, Yako Kangama. Balobi na président Kassavougou. Apona, qu'est-ce qu'il y a à l'ingi? Avant Apona, papa qui s'olokele, papa de Angenda Kontima, Balobi na ye, soudou mouni, zindi, ake wokwe la serke moko, yopona wa. Oye, soudou kopona te,
Yango tozo landa makambo. Kemuke. Kona nimpe ya lubaki. Mokili oyo. Zambe apesie. Ase kwa ki na 52. Abimisaki makamunyon oye kwea. Mondele ye mokope a yebi yango. Autre monnaie, moqué, et au voyage, et pour la nuit. Car c'est surtout d'autres. L'eau est en bonne défilaki, dès que papa a reçu à l'obi, par mon âge, par signe à l'icône. Comme on a élaxité, bazar la bisson, bazar mon cicatrice la bisson. Bisson m'a fait, tout bon guisa. Ceux qui sont bons ici, pas que vous avez le souci. Pour y'a qu'à l'étonnant au fait. Tata Oya Lubike Toyokana, c'est vrai. A Lubike Napiso, la bandeko Toyokana. Mais Balobanke, ton sa tata, toujours ton si tata. Jamais on fait ça y'a ni. Ah voilà. Il campe tout ça pour la Nasikoyo. Les années, il campe colonie sur Lubaki. Les bangate, la Nicolas, les bangas, et pour ça la nini. Allez, je retourne la mission mon papa va pas dire que les vous me laissez. Et je vois exemple mon cœur dans vos bâtés. Vous me savez tout ça. Verset 5 à 6. Tolobi, Luc, chapitre 21, verset 5 à 6. Ma référence au Tokoti Kotang en abandon. Matthieu chapitre 23, verset 37 à 39. Matthieu chapitre 3, verset 9. Matthieu chapitre 21, verset 43. Mais place au Yotokotang Ezalika Kamoko, Ezalina Luc chapitre 21, verset 5 à 6. Et l'Obi Boye. Yesu a Yébisi et Ndako Yanzambe et Kokufa. Verset 5. Batu mususu bazalaki kosolola pona ndako ya Nzambe pe na ndenge babongisa yango na mabanga ya kitoko. Pe mokolo ezali nyonso oyo bozali komona. Bakopanza yango ata libanga moko te ekotikala na esika na yango. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Mwalimu Mosantu. Amen. Au Kumbo Nzambe Tata, Mwana pe Tata Mwalimu Mosantu. Et si ka batangi libiso, papa premier suppléant atangi, balobete libanga moko te ekotika likolo ya libanga mosusu te kolongolama. Mais kuna balobi libanga ya kitoko. Balobi olobi ya kala, olobi ya sika. Soki totali na histoire biblique, vers l'an 150, na tango wana ba Romain bazaki na pouvoir. Et pouvoir bazaki nango ya makasi kozala toujours likolo ya batu banso. Bango bakanisaki ete pouvoir oyo bazaki nango ezali pouvoir spirituel. Nzoka nde ezaki pouvoir pécheur. Alors kino na boyei bwa christianisme. Christianisme ye. Alors babandi mpe kobundisa likambo yango mpona koetufe yango mpo ete likambo ya Nzambe esale mate pe loba mate. Nde tango baye kozwa bokonzi na bango to independance wana 1945 na tango wana tango bayokameli likambo ete christianisme ndenge ekomi makasi nalobi bien avant et après l'an 150 ya boyankolo esi ezalaki likambo likambo moko monene. Nde nsima nango christianisme eye kosalema epantani na mokili mobimba. Or, bango na makanisa bango ezalaki ete pouvoir ezali kaka moko pouvoir pécheur, c'est-à-dire pouvoir ya mokili oyo bango nde bakanisaki ezaka ya Nzambe mpe ezali batata na bamama. Libanga na bazolobela eza libanga ya talo te mais masumu. Masuma emasalaki na tango wana elelo mpe tango tata simoki mango aye ye oyo toza na ye toyoki ndenge alobi ete kolo esu alobaki ete mayengai nakokisi te moko akoya nsima na ngai akosala koleka mayenga na sali
ne makambu yango nde tata mu msanta petite chapitre yo abatisite le chapitre du Matthieu chapitre 21 verset 43 suivant kuna le bonete ngai na tei bino ba ba Yuda bino bokangami kaka na incrédibilité na bino les incrédibles boniko yo pela ngai te ba yike ba yo pela kiye et ba mususu ba yo pela kiye te nde sikan kolo salobete hein le kola bo yo pela ngai te et tali bino likabu na bino oyo na kopesa ngo na libota mususu oyo kobota la ngombuma nde na le 6 avril 1921 le 5 avril 1921 tata kimbangu bazalaki en communication et sikayo kona nkolo yesu nde apesi ba directive nyonso ete kimbangu ngonga ekoki po ekosala mosala mai na sali te yo nde okokisa yango et mama mulonga na tata simoni kimbangu otoyite mama mwilu femme internationale ayoki mpe lisolo ya bango abi o simoni ozosola na nani yalobeti aosola na nkolo yesu alobi nini abi apesi nga mosala simoni kasi yo alobi nini mosala ngo nazongango eza pasi eza pasi mama mwilu abi te simoni ndima nakopesa yo mosala nde tata simoni kimbangu payebisi mama mwilu lokola yo okopesa nga maboko beta ngonga na tongo na mokolo le 6 avril nde esalaki lolenge wana don likambo oyo nkolo yesu alobaki na bayuda ete likambo oyo lokola bayike bandimeli ngai basusu bandimeli ngai te nakomema ngo nakopesa ngo na libota oyo tobotelango mbuma libota ngo yango oyo tata molimo santa atelemi kati na biso tata simon kimbangu kangani ye kaka ya 1918 ye kaka ya 1951 ye kaka ya 1887 donc eloko ebongwani wana ezali te c'est la même personne batoutuna wi bongo ya 1887 wi ye alataka ndenge alataki meleyo ya lelo tozali na costume ya 1918 mpe alataki costume donc likabu wana lokola bayuda bandimelaki nkolo yesu te tina nde eyaki mpa na biso soki nkolo yesu abotaka kuna na bayuda mbeleleyo tosangani awa te mbeleleyo tosangani awa te me lokola abotaki kuna te nde apesi likabu yango epa tata kimbangu tata kimbangu yeyo asaleli ngomba na ye kino mokolo mwalelo yango toyoki bisika batangeli biso te libanga ya tande libanga ya tango wana ezalaki nde basaki ya lizo na masumu pamba te ntango pouvoir spirituel eyaki na pouvoir politique nde place sikoyo te baromai batali nzoka ezali boye na nsima mpe 1945 baromai bakomi basavant bakomi baprofesseur et ainsi de suite baye komprendre ke eza likambo ya nzambe mwaye koetufi yango ezali te tata kimbangu mpe ndenge moko 1927 abandi mosala etufuma eza bande po etufe ye kino kino na ndenge ke bamindele babelge basalaki nyonso po te likambo oyo tofandeli awa ebunga me nzambe azali nzambe basali tu tata simoki ma bayokanga ye bakangi ye batie na boloko wapi na lubumbashi 30 ans de prison basali nyonso po ete baelage makanisi mpe makanisi mpe babungisa lingomba oyo atravers bana ne misato me lukuta nzambe azali nzambe likambo kino ekosalema ekokisami na ntango oyo donc mena na ntango oyo tata simokimao ntango aye abi no epe alobaki yango tozonga nazonga na mwa nsima papa simokimao alobi na 1921 asali ronde ya RDC abandi na congo central ti lubumbashi bamboka oyo akendelaki yango na bomoi na ntango atikaki biso le 25 mars 1960 ekimaso esalemi ntango azongisi na bamboka wana te asalaki ronde ya RDC e na ntango wana omoni ete na le 30 juin ayi kozali banda batata na bamama na banza tolandi esika yango lo libanga wana nde ezalaki masumu la suppression eza lisusu te ke mboko aza likolo ya bato banso makambo ete ngai naza likolo ya bato banso likambo wana eza lisusu te ntango oyo bazotinda biso totika mabe tosala malamu nde esika papa apesi biso ete tolingana tozala bomoko totika masumu tosala malamu mpo ete nzambe aza biso elongo okomba tata mwana mpe tata molimo santo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo batata na bamama likambo oyo tozali koloba ezali likambo ya tata nzambe
Bible oyo papa atindi biso to tanga ezali biso te bato moyindo to sali yango to biso te bakimbangise to sali yango. Nkolo Yesu amonaki ete bayuda bayokelaki ete. Tango bazali kolobake na passage oyo topesi ya Matthieu chapitre 3 verset 9. Bayuda baza kolobake ata to sali mabe tozali bakoko ya Abraham. Nde nkolo Yesu ayebisi bango ke nakoki kobongola mabanga oyo ekoma bana ya Abraham. C'est-à-dire akoki kolongola bokonzi epai na bango eya epai mosusu. Nde tango bafelisite baapresie balakisi kitoko ya tempelo oyo Zorobabeli atongaka na Yerusalemu. Nkolo Yesu ayebisi bango boza komona tempelo oyo boza kokumisa mikolo ekoya. Libanga moko kotika la likolo ya libanga mosusu te ekopanzana. Elingi koloba ete bayuda bazalaki koyeba te likambo ya nzambe ezali kaka epai na bango. Nkolo Yesu alobi mikolo ekoya batu na batu bakozala na liberte ya kosalela nzambe na ndenge bango balingi. Bakolanda bokoko na bango bakozala lisusu na dominatio na bino te. Nde yango lelo nzambe abotoli pouvoir na bayuda. Atili yango epai na biso na Matthieu chapitre 23 verset 37 à 39. Esika nkolo Yesu alobi bayuda totindelaki bino baprofete bateya bino bobongwana boza koyoka te. Ngai moko nkolo Yesu na ye nafongoli mapapu po ete nalakisa bino nzela ya lobiko botosi te koboma kaka baprofete na ngai moko na ye bosali ngai mabe. Nalobi banda lelo bokomona elongi na ngai lisusu na bayuda te. Bible nde eza koloba ezali biso te. Bokomona lisusu elongi epai na ngai na bino te na bayuda na Israel. Nde na chapitre 21 ya Matthieu chapitre 21 verset 43 alobi abotoli pouvoir apesi yango na Esau. Liboso ezalaki na bayuda epai ya Jacob. Abotoli yango apesi epai na biso. Papa Simoti Mbangu tango aye alobi nazwi bafongola nyonso nkolo Yesu apesi epai na ngai. Yango lelo toza komona peyi na peyi bazali autonome. Tokoki kodependre na peyi mosusu te. Mokili oyo ezali ya tata nzambe nkolo Yesu na papa Simoti Mbangu molimo mosantu. Biso nyonso tolanda ndenge nzambe na biso papa Simoti Mbangu azali koyebisa biso po ete tozala na liberte tosalela ye na ndenge azali kotinda biso. Ndenge papa auti koloba na makambo etali doktrine ya biso eglise kimbangise tozalaka lokola oseyan soki eloko ya mabe ekoti eglise kimbangise alobaka non. Soki deviation doktrinale ezali eglise kimbangise alobaka non. Nde esika wana ndenge papa alobi libanga moko ekoki kotikala likolo ya libanga mosusu te. Nzambe apesi biso mokili na biso tozala na susi ya kobatela bo nzambe na biso koko na biso nzambe na biso mpe tobatela mokili na biso. Tokoki kozala na dominatio ya bamindele lisusu te. Tokoki kozala na dominatio ya bato lisusu te. Mokili na mokili basalela pouvoir na bango ndenge nzambe apesaki biso. Mwa moke yango wana na kombo tata mona mpe tata molimo bozalaka bapaster oke molai na nyonso tolabi mpe toyebi tosilisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Oyo tolobi yango wana president Kasavubu aponaki mabele bongo mpe bongo te elakisi te mabele oyo eza ya biso ata ndambo ekoki kolongwa te etikala kaka ndenge batikelaka biso toyoka ye. Bon, na bakonzi toke na bango kuna bino ngo banana nsita Molimo Santo.
Merci. Merci, mon Père, de ce moment sur les saintes divinités, Papa Simon Kimbangu-Kerani, qui a commencé d'abord à remercier les autorités étatiques, soit de l'État, les autorités ecclésiastiques. Il a dit, ça c'est bon ça, si toutefois on peut se réunir pour une cause noble, voilà, nous allons converger sur le même point et avancer notre pays. Il a encore renchéri en disant qu'en 1960, les Blancs avaient fabriqué des mâles, soit pourquoi pas des caisses, où ils ont dit que le président Kassavubu puisse faire les choix. Et heureusement, Papa Dengueda, disons les trois fils de Papa Simon Kimbangu, avaient prévenu le président Kassavubu de faire les choix.